Azalaka na ye ayebi ye. Bokomaki na ya ndeni lelo bakomi bao nini bao batiaka essence bao batiaka bidon bidon ou bien bidon azali ya makolo azali ya makolo malembe na opesi 500 Eh, siko abenga ngai kobenga no ngai naboyi na makambo mokolo osalanga nakobenga mpe bato boya siko oyebi aza yaya quartier oyebi ye deja aya quartier aya quartier Joël afanda Avenue. Avenue Baumbu. Joël na Baumbu. Kakotomo yo oza na mongo. Yo nani? Yo avenue. Afanda avenue Ikunda. Yo na Ikunda Joël na Baumbu. Hmm. Si oyebani na ndeni yo na aire oyo olongwa epa na bino se retrouva. Nga na Brosseil déjà. Ouais ma papa no eza. Olala na ndako. Olala na ndako. Olala na ndako. Siko mama yebi ke mama yebi ke yo ozali na ndako. Hmm. Siko mama aza yebi. Mama. Eh. Mama aza na mama voyage. Siko yo mama voyage simo tikali okoma vivre na Joël. Mani ayebisa no mwana nde nasala silelo lobi sina ayebisi yo nini ayebisi yo nini lobi si na butu 22 heures oyo na yo ozwa yo toki kosala ngabi ngai te asala oda mbala combien trois fois yo nde oza boza da tvg alinga basala ya bongo te natuni yo yoka asala oda trois fois eh? na wana na age nini yo wana 9 ans siko papa alakisanga français yo mpe oyebi français bon loba na français loba français ndako na français oui te zela zela comment tu t'appelles tu t'appelles comment tu t'appelles tu t'appelles je m'appelle Gloire tu habites